matondo bandeko balandi ya emission bayindo bola muka mboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bokolanda kabiso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet mpona mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission bayindo bola muka ekoyako mabota mabino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo po utamu ntango moyindo aze kotambola na kozanga conscience yango moyindo alei na fulu yango moyindo alati na basuvotema ya tombola na mokuse moyindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele ye tonda nkita talantina nesongi ya nzila mfumukusu ke munzala mpanda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 mpo nini te bangunza kati na religion africaine vutuka mfumuki mbangu baye lisusu bongo kozongisa moyindo na esika abungela talantina manaka mabiso makobi ya ngemaka bongo bayindo bolamuka tokolikia toye lisusu o mabota mabino biso ndeko ndombele botale ntango nyonso tokoyaka liboso na bino ezalaka mpe koluka kozongisa conscience ndenge touti koloba na motu ya masolo na biso conscience ya moyindo ntango mosusu bandeko bakokomelaka biso boniboni moto akoki kotambola oloba azangaka conscience boniboni moto ayebi kosokola ndako mpe nzoto na ye boniboni moto ayebi komilesa ayebi kobokola bana na ye kasi ndeko ndombelo kolobaka bayindo bazangi conscience ata soko bakosokolaka ata soko bakoliaka ata soko bakomelaka nyonso ekosalemaka na kozanga conscience tomonaka mpe moto ya liboma aliaka amelaka asokolaka alataka mpe bilamba abangaka mpe motoka soki alingi akatisa goudron me azali boma soko akolia aliaka nini soko akolata akolataka nini soko akomela akomelaka nini soko akosokola akosokolaka lolenge kani yango moto moyindo lelo moto moyindo aliaka aliaka nini lelo moto moyindo amelaka amelaka nini lelo moto moyindo alataka alataka nini moto aliboma toko aze kotambola akoki pa kuta na mokadi moko na kati ya fulu atwi yango ya ye alati ebongo bayindo si balataka mpe mikadi ya bato oyo bango bayebi te moto aliboma akoki pa kuta na fulu bilia aponi mpe alei kasi ngai namonaka mpe na nzela ya selembau bato mpe bayindo bakongole bazali kosomba biloko likolo ya fulu kozanga conscience bayebakei na etelo batangi sambo biso bato bakei na etelo batwi mikanda batwi ebele ya badiplome me sambo biso sanki boyindo batangi deuxième guerre mondiale po mindele nde ezalaki etumba na bango biso okendaki kaka mpe kosunga bango batangi première guerre mondiale etumba na bango me yambo tokoma 40-45 ya deuxième guerre mondiale événement ya monene eleki na 1921 te wana batangi te wana na etelo bakotanga te mpo eze makambo ya biso te me ezalaki événement ntango fumuki mbangu atelemi na kamba bahopito ekangi bato mosusu bazali kokenda koluka fumuki mbangu na kamba na moto ya maladi moto wana ata akufi na mbanza ngungu lelo mituka ekotaka kamba me bandeko tokenda na bango nzila wana bayebi ata na motuka ndenge nini bokonyokwa me na eleko ya fumuki mbango 1921 mituka ya kokota nzila kamba ezalaki te soko na baadministrateur ya leta te ya lepoke bakolonizateur ebembe kufi avant mbanza ngungu ntango mosusu mokolo moko ya décalage to mikolo mibale ya décalage tokobunda tokoyela bino témoignage ya moto moko azalaki kotambola te ndeko ya ye équateur ngombe akendaka kozwa lobiko na kamba na nzila ntango bango bazali kokenda nde bazali komona bibembe
bato balobi ata moto ya kufaki lobi toko mona fumu kimba peba keba moni fumu kimba bazongi ya kotambola na ebembe na bango bakendekena donc azongi na bomo ya zongi ndako événement wana bato batangite événement wana bato bayebite polo poso pemba linga kipete baye élite intellectuelle le lot basa ko répéter exactement oyo colonisateur alingaki po bite information na ezalaki yango tel lelo ba colloque ba conférence ezeko salema po ya komeka ko valoriser moto moyini mais élite intellectuelle ezeko koba ko silisa personnalité ya moyini kaka netelo nde bakotangisaka bankoko na biso bazalaka eloko te nil bano oyo bazali kosilisa lelo bazali na souvenance te bazali na eloko ya kotala te na nsima oyo euti na bokoko po nini po na bokoko ya baindo tokuti kindoki na bokoko ya baindo nde tokuti basi bakotambolaka tolo polele na bokoko ya baindo nde soi-disant tokuti batata batambolaka bolumbu babombaka kankasa o babengi soko cash sex na bokoko nde tokuti bakoko baliaka kaka baracine kimbiolongo kitamata uwirintiri ubakirifuiri soko pe mondongo wana na yebite na bokoko wana tozali kotanga o batangisi netelo soit disant na bokoko ya baindo na bokoko na biso baindo nde tokuti lokole mbonda bwato oyo babimisi biloko ezangi ntina mais soko tozongi tosaleli la machine à remonter le temps tozonga kala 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 ntango bankoko basali bwato mondela salabani ntango basali rado bokenda borevérifie na ba recherche na bino bokumona sima ya bambula boni ntango bakoko basali lokole basali yango na objectif nini communication oyo yango wana un peu plus tard eboti telefone kaka pe na moindo lokole na balolenge ya ebeteli sango ya matanga lolenge mosusu ya ebeteli réunion ya basage na lolenge mosusu ya ebeteli réunion ya bilenge ya mboka na lolenge mosusu ya ebeteli urgence na mboka rassemblement général wana na bokoko ya baindo tolobaka wana manaka mbalombala baye bakendeki na bozar bazwaki chance ya kotanga soko musicologie soko filmologie soko histoire de l'art soko biloko nini bayebi mais mondela lobi na bino yambo ba dessin oyo existaka na pyramide d'Egypte ekokaki kosalema na maboko te parlez ekolakisa na Egypte tozalaki deja na baindustrie oyo yaskipulture po ebotami kuna peinture ebotami kuna bamathematicien nyonso ya mokili batanga kuna géométrie ebotami kuna moto oyo na mokanda na bango na biblie ya balobi ntango pharaon azali kolanda soko bana israele balanda bango na bashar pharaon wana azalaki komela mai na coupe en or bisika nyonso bakunda bapharaon to baexposa banzoto ya bapharaon esangena na joaillerie d'or biloko ya talo ya wolo moto wana yebi kwambome na zongaka na eloko oyo mbalombala yezu akufa apola mikuwa na yango bauti komona mikolo eleki awa me bafaraon bakufaka avant jésus bakufaka avant abraham banzoto na bango ezali intact moto oyo ayebaki kwambome kor wana po lelo bazali kotia formole formole eza meme pa na nini ya siècle yango bango moko bamonaki ke soko formole ezali kotenir te lelo bakei lisusu na processus ya kolongola biloko nyonso ya kati ya libo
poids t'as bambo même ton informant à ce qu'on met la tête pour se décomposer. Mais tout ce qu'on a besoin, tout y a beaucoup qu'on a besoin. N'Égypte au bambo man les lots combien de milliers d'années est allé intact. Moto wana yeba ki kosala formule wana atambola ka bolungu mwasi na ya tambola ka tolo pole ali akakaka babimbiolongo bankoko basala ka mbunda na ebite toze ko boya ko pusa mayele na biso posa la mbunda est-ce que boye bina non c'était basale la kambo. Mais ce qu'on a inspiration, au quoi ben dengeni ni que nous étions des singes en bonda, bakati bataille, faut attirer un poso, bakotia soko poso ya mvudi, bakotia poso ya ngombe, bakotia poso ya nyama yoso tetoloba. Ezena ba nyama popuye, au bakosali la kambonda. Moindo wana inspiration, et bagi likolan zetambila, ezena masanga nzamba. Kaka ben an zetambila basala ki kombo kaka an zetambila sans concours mondele kaka an zetambila basala ki bicarbonate naturel kaka an zete ya yambila bayi équateur bayebi kaka soko baba babimisi na ino mafuta babimisi mafuta ndika babimisi liango lisusu teni mosusu ya mafuta. Oye bako sale la kango kise mosusu ya makwanza, vitamine ya suki, wana na bokoko na biso. Oye batangisi binote. Oye batangisi binote. Baka moli mosaka. Bako tuwa kaka manyuka wana ya mosaka, batandi ya ngole loya ebale. Mbembe, ngolo ajwa miwana. Sanko kura mwana. To keina betelo lelo to ridiculiser mokili wana to ignorer ba valeur wana banko kwango moins important ba kokwango ba yebaka lo côté ba kokwango ba yebaka na kolobate a part ki ndokinde soit disant to kutaki na banko ko na biso to keisi kana bonzambe ba yeli biso nzambe mwana moko boya nzoto mikie a konda boye kombo na Yesu. Papa na yaza akamande fubo e molai bo e pembe afanda kana kiti moko ezeye kongala baore azaka na paradis ye Yesu pe batila ye kiti moko na droite ya papa soko ndimika ka Yesu ango ndoko mi mwana ya papa wano ya mandefu e bele ya pembe to ndimi me yambonano baindo bandima Yesu ango bakata maboko bakata kingo batumba basala yonso. Na banzila mosusu na eleko wana soko ba bomi ba indo ba ko expose ba mitu na bango batina ba ba motif ya condamnation na bango ba oyo ba tiaki teti na biblia ba oyo ba tiaki teti na evangile po ya ko bangisa ba ebatikali tolobaki yango na manaka eleki tango mondela se ko teka olo kwa nkoni ayoka yo mawate. Tolobaki yango babwaka masuwa mosusu ya baindo po baindo ba developaki epidemie ba oyo bakufaki lokwa basangisaki bango esika moko nkusu eze ko bima na nzoto ya ndeko akufaki eze kokota ndeko azena bomoi solo wana nzila yoso batambolaki na masuwa tango oyo batikalaki baindo mosusu ba developpe epidemie mondela lobi akokoma na bango na mabele na yete abwaki bango nyonso ne bale. Nombre tika lise kele panayi. Me masuwa yonso ya baindo, o basa hiko kenda na boungu na merike, babuwa kamine bale. Babalusi masuwa po ba yako chase, ba makako mosusu. Awa na felika. Moto ango ye wana un peu plus tard asale liyo ekol. Apungise liyo ekol, alobia lingia mandako pesa yon mayele. Poko ma moto. Eske boko kiko comprendre ke moto ya yoka kiyo mawate. O ya bomaki yo akataka yo maboko. O kokisi kauchute. Bakati mwana na yo maboko. Yo tata. Ndo kendeki ko kotua kauchu. Lokolo kokisi ndenge batindela ki yote bakati maboko ya mwana na yo. Mundele wana saleli yo ekolo po na bolamu na yo.
tutsi ontro guillemé tondimé kola mondele baye batangi baye bazé kotanga bako koba kotanga mais depuis to keina etelo ya mondele to sali nini basili sana ista bakoma kufungula bachombo po ba réparer. Mais les Chinois ont fait la politique à vase clos dans la révolution culturelle à Mao Tse-Tung. Les Chinois ont fait l'expertise de l'Ibanda. Ils ont fait la vase clos. Ils ont fait la vase clos. Ils ont fait la vase clos. Mao Tse-Tung a fait la vase clos. Les Chinois ont fait la vase clos. Si ils ont fait la vase clos, les Chinois ont fait la vase clos. Ils ont fait la politique à vase clos. Ils ont fait la vase clos. Ils politique extérieure. Le lobato bakenda ka Chine bayebi soko boko utiliser Google et est verrouillé site yonso pornographique européenne na Chine otika la komona moté et zete lokwa wato ze fulu mwana moko na téléphone azena posa a mi souhaité bon appétit na bolumbu ya bato akoti na chombo abandiko cliquer ba bolumbu bandiko bimana bon appétit a jouer appétit a tombo. Oh, il n'y a pas de kenda pour le sali, il n'y a pas de quoi. Les locaux sont invités. Et c'est passé. Et le wana ya mondele. Et sali biso ba subordonné. Poto et de mondele évoluer dans la démarche. Est-ce que tu vas comprendre que tu tanga ka poto salabi lokote? Tu tanga ka poto salabi lokote. Bankoko wana. Bankoko wana tato ignore to lobito minimize. Bankoko wana basala ki boite. Na pamba. Tango ba observer e balé. Mais fouboye ba peke ba yeba ki pression ya mai. Oba ba ki ko tangi so poisson. So ko pression d'Archimède. Mais bankoko basala ki yango ba calculer ki yango. Boite sale maka na nzete yon sauté. Boite. Et puis forme wana eze étude de mobile. Soko balobi bankoko ba imitaka libata likolo mai kasi ba yindo pele to mona ka banyama mosusu sito imiteni po imiteli libata likolo mai fosa ba nospira to fosa na mayer lelo ba birento ze ko salela oyo mondele chinois ze ko tinde la biso me ba koko ba tayaka ba bwato na nini yambo ba banda na ino ko kata ba nzete wana ya ko salela ba bwato ba kata ka na nini te ba koko ba misalela ka ebende sans concours à Mondele. Mais les lobes doivent faire que ce qu'on 15 et 10 diplômes bâti en politique comme on a eu te kuna ba imbagate kuna ba détourna na diplôme na yo kuna pour que ça les lobes côté au exécuter kaka au Mondele atinda baye ba keina eteni ya bonzambe censé à reproduire oyo Mondele atinda bango, bango batangisi batoni. Mokilion soto uti na dana Eve. Bakoko ya mokilia yambo. Biso ba indo to uti na mwana wa mwana ka bolumbu ya tata na ye. Soko sham. Balungwi na sham. Balukisu moto mosusu aze na libabe. Ezao. Mais soko to kosika tondimi to kosa tondimi soko chama zaki moindo kwa bota vrai moindo esengela ki mwasi pe moindo baza po agar moindo na abram pembe babota moindo te race intermédiaire koti wana oyo kute lukana ange superviseur mosusu bongo chama abota kana mwasi nini ya moindo po abota baindo to esau te to kosi tondi descendance wana ya baindo descendance na biso baindo to bimeli ndenge nini pai na bango to ya kotonga Félix po moto ya liboso eko découvrir dynastie mosusu ya kofanda na Égypte koko na bango Abraham. Soko to utaka ndelo moko
ponini bayaka ko reconnaître te eteñe o pe bande ko na biso to utakana bamboli bota moko nde batunga mais ça ki mokini mi balé abokesa ba culture mi balé abokesa te ba yi ba ba soi-disant ba homme de Dieu bato ba yi ko ko salisa biso bana ya nzambe ba interpréter oyo mondela imposa ka katelaka banko ko na biso ki ba reciter biso pour tanger la bino discours et à roi Léopoldé. Il est difficile à un riche d'entrer dans les royaumes de ciel plutôt que ce quoi y a loko nini ce quoi loko nini n'engue bolu baga na verse ya mo bolim bisanga linga kapenza kuzonga ya ngote bimate lo kwa tose kote ya biblie nzamba ebaki ke or diamant coltan biloko yonso oyo ba bengi richesse ba minerai eze na ntinate po biso ba indo toko kenda kolia yango to toko kenda komona bol bolamu na lola bongo ye nzamba tikaka yango kaka na lola te po ati yango na mabele soko tolingi to se servir na yango balobi te ere o pauvre car le royaume de ceux est aïe ndima kozala mobola po bokonzi bwa likolo epesamela yo. Naba oyo bakei na science. Naba oyo bakei na religion. Bango yonso babomi kiboyindo. Bango yonso babomi kiboyindo. Moto ya liboma tolobaki ne bandeli aze na molimo. Alia melokola kambemi na molimo mopaya. Akolia kani. Ndenge moko na bayindo. Ndenge moko na bayindo lelo tolia kanini epi suka ya dendo tolia kanini makoso tolia kanini kuisi soko bango balati batindi na tombola dra wana ezala bazwaki na hopito ya bato babela mapa wana yoko finika mukadi wana kutu atokuti yango gata yo moko kolukela ngo Javel. Yo moko mi pesi mon sala o lukela ngo Javel. Peuple africain le loko mi inutile. Moins important na société, likolo ya bomengo mais mobola ya yambo. Moto ya pasi. Mkufa e kamwisaka lisusu bato te. Moyenne de vie ya ba africain 50 ans. Motosoka leki 60 ans et comme un miracle ya nzambe. Moindo ye moko atambolaka na kobanga. Soko la muki alobi ze grâce. Akeiza ndoko te kazongi alobi grâce. Yango bomoni lelo ba multiplia ko te e komate na babus. Po ba ebite bisa mweko e ko komate sike ze ko kenda. Tata soko biso ezali na miso te balobaka batero me moko nzambe biso ezali na miso te yonde koma miso ya bisi mena kamo akapo ba chauffeur pe bakangaka miso te moko mosutu mona pe chauffeur akangina ino miso nzamba tambusa biso yango tina destination soko boko kota na mbulungu ya chani metal te bakomi kotinda moindo a resite mayaze ko maîtriser te. Contre-expertise, discernement, phrase bango balinga kayango. Mais, tout le monde est en train de se faire. Moi, je suis en train de se faire. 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 Mais, biloko yonso koma na Bible, koma na Bible. Attends mon côté, c'est aussi ne pas y abayer. Nous serons la tête et non la queue. Biso bayi nous tozé mikila. Toi comme tout est. Soko bango balati ba dinde lion na tombola me poser mon kila. Poser mon kila. Est-ce que koki ko se révolter te na ino na mokanda wa? Mon pandi Coran est sali biso ba esclave. Mon pandi Bible est sali biso ba esclave. Le lo bouddhisme a zéko bunda. Asa la biso pe li susu ba esclave. Soko bato bazui de espoir sur le plan scientifique
ba pasteur ba ye ko tia lobo ba lobi ndima pasio yo pomo ko moko ko sala ne sengo na lolo e bandaka kala ba dimisatif na ba religieux ba sango ba zeko sala semblant lokola ba tambola ka tel longo na ba dimisatif mais soko ke ko sala tubela lokola ba tia ka tubela chaque vendredi soko sali tubela kaka bango ba sango de ba ko kenda ko benga ba dimisatif eto la police a ko kanga yango mo sali ze ko sala ba baze ko contrôler Afrique na ba religieux po ba ye ba ndenge nini ba ko continuer ko esclavagiser ba yi le loto to moni deux cardinal na République démocratique ya Congo. Tokoli ki ape cardinal na biso papa Mbongo loko atwa ki jipe na na stade de martyr akotungisa lisusu président Félix Tshisekedi te po ala kisa ki kaza ki penza na posa ya jipe wana po et je passe tango peuple azé ko nyokwama bato wana bakotala ka be intérêt égoïste inconscience ya bayi inconscience ya bayi. De comment va Bengi Bisso, Namikili Apoto. Alors, bien de Kondombele, Nasepeli, Tosolo Lalelo. Mondele ti a Fongola chant. Moi, mon kepo baïndo baïa panaye. Tant mon soupa diminue que ça la barobo. Po, mon sala oyo, barobo basalaki que ça. Et ça le makape malamo. Tomoyindo sala ka ngope malamu. Bese mususu scientifique. Ba recherche mususu scientifique. O bazala ki ko sala na banyama. Mokomboso facilement la loba sala ka ngona bayini. Ba meki virus moko. Tango basala ka basali sida. Tango basala ka basali Ebola. Tango basala ka basali soko grippe nini ba ko sala. Baluki moindo nesika ya makaku posa la moto te ba meki virus na ba mondele ya kutika la ko considérer moindo acta na seconde te mais pour toujours conscience te politique et mobimba yango boka ka politique de l'Europe pour l'Afrique. Politique des États-Unis pour l'Afrique. L'Europe n'a pas mis comme on a politique. Il y a Chine pour l'Afrique. Est-ce que vous avez comprendre que ces pays ne sont pas contrôlés continent. Tant que vous avez politique, il y a France pour l'Afrique. France est un pays. Mboka. Toleki Bamona Monen. Mais France, tant que vous avez Toleki Bamona Monen, la République démocratique est à Congo. Mais France, wana c'est une politique et mobimba. Oyeze ko tala Afrique plus ou moins 52 pays. Politique et moins zénine. Le long a tamboli na charte de l'impérialisme. Métier à pauvreté en Afrique. Ko kanga jeunesse na distraction. Ko désintéressé biso. Bon mengona biso. Yango boko mona soko tamboli ba pays yonso ya Afrique. Kuit yo rendez-vous. Bon dumba au rendez-vous. Na tira ki bino element ba leleki. En Afrique le site de Peter Botta ya salaka yango et salema partout. Ba tira ka bato ba element na kati ya milieu zeko développer ba désir sexuel minge pa ya bayi. Pour ça, il y a bien, moi, je suis un peu au tiers, sucré, à quoi tu l'aimes, pour ma bête, au mec qui s'y est, et là, il y a bien, moi, je tire l'aime. Aïe, botamine à Poutine, aïe. Le lot bateau, il y a l'ibiso, alcool, un pourcentage incalculable, ce sont plus les Arabes. Mais dans le monde, il y a des Arabes, alcool, le côté à côté. Bato bakeyi na Arabie Saoudite na aéroport soko tambolina vin au tambolina whisky mais là ya mosoko clairon au kota na kwiti meloko ya kwiti ko kota te ko kenda bo vérifier ba libanais wa bazalaki na monopole ya diamant na tango ya Mobutu nanya kola kisanga ta a
appartement moko to lopango moko ya ntina libana tongao te ba pia république démocratique to république du Zaïre le poko na tanga mobutu po ba kenda ko tonga Liban bato wana lelo na mona gasoko société ya bendie soko nini ba se ko yela bato ba boîte mosusu soko ba mbwa ba bela rage nde ba tokisa ba tia na kati ba 8 décembre donc moyen de somba te loko na emballage inconscience. Oh, whisky bimisika. Oh. Est-ce qu'il y a bien whisky à vous? Akei komika. Et pas ina bango moto sali mayonnaise. Il faut défendre un mot pendant au moins 3 mois. Mais espère bakoleka. O tia ki mélange nini na nini na nini. Na tia ki oyo oyo oyo. Mais espère bako calculer. Mélange wana ti à la longue ko za la poison na nzoto ya moto tete. Soko bazé convaincu na lo lengue o saleli. Ne produit na yo et koti na marche. Te pa ya baindo atabajui soko mutu balambi na mwamba balekisi ndembi batina linzanza et koteka. Office ya contrôle corrompu. Moto moko la kisa biso toute une nation linu ya mbuta Lumumba aza koseka. Tu arraches à Kayango pendant torture. Donc, le premier ministre en Abisso, Naïm a profité. Baza ko arraché et mis dans la pince. Moto à la Kissi Bisso yango boye. Tose na ba homme politique. Nani boyo kaka, ba tia deba wana, likolo ya mesa. Et l'on va maka facilement, ba catholique mi balé, Laurent de Ligue na Bernard de Gallo, ba tumba ya ki pa vite. Procès wane zéko zilani. Te, wana bato ba olanda te. Même bango na mikili ya poto to se ko mona bazé ko même bato mosusu lelo na tribunal azena 98 ans asala ba likambo tango azena ba 40 ans d'âge enquête yé ko sourire lelo ba monique yé mutazaki coupable malgré mbula ba Dieu bongo biso moto ya boma mbuta Lumumba kwa loba ndenge to komela Lumumba atanya maya kanda bomela ka moto ndenge wana te hété leki mboka ya ben conscient ko banda na ba dirigeant ki ta ben conscient. Yango moni bato ba boya ko pesa président Kabila Kabange ata une seconde à respirer. Et même ma préféré ko pesa mandat indéterminé na Monisco. Moyibi aze ko piller ko violer peuple congolais. Bota la niveau ya inconscience ya bato. Président Kabila soko le kisikaka un jour. Bose ko ka ba politicien akotambola likola ba nzoto na biso et akokomisa biso soko makobolo ko sala soko nini même Monisco afanda na ye. Justement raison pour laquelle ben mission éducative bato balandaka te émission ba ko préférer ko télécharger na YouTube émission ba ko préférer ko tala na chaîne impuissance sexuelle ba nzeto ekomisa ka bato ba rhinocéros yango wana. Yango wana. Tokoli ke tambeze ngonga makambo ya kolobeze mingi. Mais moko na moko wa mituna kape mituna. Soko mondela bomi moindo ezalaka importante. Lelo baze ko souhaiter ko kabwana ya président Félix Tshisekedi na président honoraire Kabila Kabange. Baze ko senga ye président Félix a livré ye. Mais Sarkozy assassin ou yaboma président Kadhafi a zéro vivre en paix. Mikolo leki ba kosi bato po ba embrouiller situation bati ya garde à vie. Temele lo ze kimia. Nanya ebite ke Bill Clinton nda jiraka na moto ya Moïse Kabila. Afana longwa na pouvoir na ko kenda na Kabila wa. Moïse assassiné. Bill Clinton a zéro vivre na kimia. Nanya ebite ke Bush a pendre président ya Irak ya mboka ya bato. Lelo na tango internet à la seconde mokili mobimbela ndi information. Te Bush a zeko vivre en paix. Mais ba zeko tinda bino bo livre ba dirigeant na bino. Ba zeko tinda bino bo boma na bino inconscience. Te ko sambela bonzambe ya bapaya ezeko tia molimo mopaya kati na yo. Okomi moto ali boma. Okoloba na yo molobi makambo nini. Yango bomona ka bango shabara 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 shabara. Po baloba eloko te.
constitution na biso référence ya constitution soko ya ya babel ya mbula nini makambo to tanga UNESCO elabora kango kuna pa ina baba baye ba imposer yango wana ba histoire na biso ze biso to lobi kimia ya fumu kimbangu balongo pe bankoko ezala na bino bopesa lisusu matondo na sima ya matalatala kuna ezalaki tata futila mayunga pe nyengwa timba neteni ya montage ezalaki bongo tata timba sika le superlatif po nini teneteni ya realisation ndeko ngala nzumbu na fulumie bango nde basalaki bolanda biso po elongo bani tokutani mbala ya sima na makambo susu matondo.